Moteming bande kobalandi ya Naomi Barcelone TV ya boss de boss Naomi Barcelone et pour naninte na RK Muchanga Champions League mon papa et mon boss. Merci na abonné fidèle na biso surtout au beau message Rolanda toujours chaîne Nabino Naomi Barcelone TV. Merci na Bolova chaîne Nabino, merci na boza pour s'abonner massivement na Naomi Barcelone TV et tout ça vraiment na mingi ya rolobate boyebi moment où tout ça nango tout kufela moko ya biso na kombo ya Diana Makila oyo atiki biso liwa moko ye on dirait kake na matoi tozoye bate to différence on ndenge nini toye bate to lobela on ndenge nini to lela Diana Makila ndenge nini tozoye bate do Diana Makila atiki biso et pour profiter na équipe mobimba ya Naomi Barcelone TV to présenter ba condoléances les plus attristées na famille biologique ya Diana Makila o autotika biso et na kombo ya ba artiste comédien mobimba to présenter ba condoléances na biso équipe ya Naomi Barcelone TV. Et message ezali lelo to kiti mama formidable na bolingo wazaki na ngona ya na Diana Makila et puis na passe ya obungisa ya na waza bongo être cher et to kiti équipe mobimba ya Naomi Barcelone TV et pas iwapi na famille place bat bazolela to lela na bandeko bazolela po bible ve bisa biso bongo to lela na baye bazolela to sepela na baye bazo sepela et lelo toza awa pona ko lela na famille ndeko na biso Diana Makila o atiki biso. Mais na bandeko tout o botala la chaîne Nabino Naomi Barcelone o bolinga chaîne Nabino baboni na biso nyonso et to linga to signaler bino na film o bozolanda ya coup fatal o to komi na 7e épisode ya coup fatal bozolila 8e mais lelo to kota 8e épisode te to freiner na 8e épisode pour na maramo matanga ya Diana o ezwi biso to kota film bongo te sans kito to kabola ça que tout l'exa hommage ya Diana Makila donc ya romoni to ye to signaler bino babonné na biso bolingara chaîne na bino ya Naomi Barcelone TV lelo to ta 8e épisode te ya fatal to tango lobby lelo to zo l'exa nanu obsèque oyo et puis na hommage ya dans spécial hommage Diana Makila o to zo l'exa lelo na chaîne et tozo tsela bino pe extrait ya film ya Suka Diana Makila a jouaki na Naomi Barcelone TV, film écrit par Maman Formidable Yemoro Naomi Barcelone, na titre Trop Matata. Trop Matata, bon mona et pas iwapi Diana a se déchaînaki et pas iwapi Diana a l'accent qui savoir faire naé. Bon, vous comprenez bien que oui, artiste a joué, donc perdre vraiment artiste ya munene, ya charismatique, a yebo jouer yebo loba. Ba misungi na biso nde baloba nde bango ba wona misungi te ba changer makanisi batikala mokie basunga mtu so tala ka ba moni mwasi mobi a ka tento za femme d'affaires a approcher po yo posunga yi tanga ko approcher moni uzane loroté allez tout la mwizi yaza mais faut nganga ya ba age peso pousse na yo yebi bona 50 ans na bala ki mais ça va moi ouais pinga beso na bala na ngala tangwana c'est ça so balaki na yo mais so na balaki na ngai eza mamba nzambe nda yebaka ah destin bala kaka so bala kaka tellement na mona okala gloire à Dieu na kutana Joseline Nzila atu ni boni bijou kamara na ngakoma ngana bika au voyage de singa no voyage te ozana okana kini ah da piscine adresse non les secondes ba bikole ba jour rebelle terre il faut na mona camarade nanga mo mwana bijou camarade de mikolo la kokarote ya et simba ta na komaka na Barcelona za fa nanga bozarani awa akoli akoli grande fille kaba caprice ni wana ezaka kama mama passe ndelikambo tout passe ndeli tout passe mama soka bi atetuka na ye moi 2 jours 3 jours ya donc la solo oh le bani oui bakano za no kalisi la atika na ye no sa nda bali ba la beta ye babeta lisusu bado so beti me ambake yo amake reste tout dans nda bali bala la te makala pena na zaki na besoin na passer na pena journée mobimba ensemble
na savourer les sources yaya okosavourer lelo toza na yo penza tina suka olingaka babuyolo wana na ndosa nalingaka yango te okode obeti mobongo moko nabakisa nayebika deja ezali ezala te pwani mobali nanga moto mbongo monene oyelanga mpe mosusu mwana mama kuya se kuya champion baya Willy Michel code mondial Beric Mbamba la Suisse batangi mpe majokeli kamana nanga to botanga baprete notikundeni yaya yo bunga ozaka basinya mbala moka wana oyika kosa leka mais po memanga oyo eza 18 to 16 oyo eza 18 tala alekelanga mayenaoke bote chinoise basanga retouche oyo carte na ngai nzambe na boki tala niveau omokanga azonga nsima dona okende basalaka kaka na butu oyo tande esali esalieomwanga mosa libala sila respect biso nde banani baba papa baba mongita na ya papi mosui babenga babi nini code wana eya esute donc nakendeka pa bos Eric Mbamba la Suisse apesaka kaka moni ki aza nango mpo mama moniki tatindaki mama Maria bonsoir basala bongo tando okenda tozobenga o nimero ya moko eleki bijou nazaki na ngomba yo oyebi kuna difficulté tant mosusu ya courant téléphone te nasali 3 semaines pasteur alobaki tozwa sous temps ya kopersévérer makasi na mabondeli nasambelaka mpona obatela ndako problème te soki paster alobi bobakisa soki mois soki semaine obengit limbisanaaka mboka nde komi telefone ekangama jeune koalevaka bato kokata bato soki bare soki mpe banini si motema nange ezaleka likolo camarade ya bijou te bomwana bakola ya diana mascotte oyo mwana ya leki ya papa maviokele mobali nanga kwa abenga maviokele papa mabijou naza mpe fatigué nakota na pema mpo bapokwa fo nabima namona tonton Tiamou ya Londres aza na kine petite sœur na ye Nicole Tiamou natindenga biloko nalala non ere na ozonga na pokwa nde tozwa ton solo mais sikoyo sabenga ye yo uti ngomba yango na bina pe mama sœur tozwa ton solo nzambe aza no omona mpe nini moke eza wana nasilisanga ekotikelo poli nasilisanga ekotikelo abisinga kaka ana tante aozonga so oye na persone esika okende ya retraite merci mama foto solo oyebi motu to bosoaleni namoni mopaya camarade na ye tosolola non ye vraimen ezala trop logique alinga makambo nzambe makasi tosolola peut-être ndamoni yo mais arape gentil aza vraiment lelo kote lie mona aza caméléon aza mwa abuda mwana batomwana so azalaki ayebi nzambe te mais somo mosoto ya mwa malamu ngadi motu na emo epeta komona ngai na se ata lisolo ya malonga te je suis toujours le même que vous connaissez. Je n'entends pas de mal. naza na mosantu awa naa na Barcelone awa na ntongo bango mo bayebi ke oyo asimbaka basani oyo atorsion na ndako osala bongo te bana na biso bazali balekino bazali bana nao bazali mosantu nde aza wana ye akipa mamba ndako lobaka mpo nde ka akende culte matinal wana ndenge ezalaka kaka nasepeli te franchement yobi ndenge nazalaka te
Nga sur place na vandi fona bando bungsa makolamba mo nini sala. Ma chérie, nalali vraiment très bien. Allez, encore. Nalali pongi lo kwa bébé. Beta. Nalali. Na kama ndo la mukitongo. Nga ce qu'on a mis ça là en mouvement, pour ça ça mis ça là. Bon. Oliani. Bino ko ça goûte. Na ko ça na ngo. Na ngai sanga guna yo. Na sala August longo aba ngamo la lambela au senti pena que non na yaki pas ma copine na lambelio et après na lukelo moi transformo ya enveloppe à chocolat de baloba et ça doit être bien kamala seulement la ko kende wa kamala nanga zapika lokwa ndeko nanga tala kandi to kola ndi to misa na kande ko na yo donc passe nanga eza passe na yo c'est ça. Passe na yo pe eza passe na nga olo o so moni camarade non na souffrance o ninga tout kanga na souffrir na se biso bijou na zo ki tant que tu so na bututi na be na so na tongo comme on a rendu na seka ni na za o mona na zo apparaître moi bien te yango de réalité na zo ba réalité mususu nini camarade na zo souffrir o lingate yo ebika famille na biso ndi tozaiki anta biso bolingo ezaki vraiment te ngai yo lelo okondima diana na balabala bijou na nga nakoma boye ko olati no bien bato bamona bango na nzela bien fille mo ya bien mais sikoyo so ekomi bato nyonso baoki okota yo siko otala boye okikota wapi mpasa olala eza te nakomaka so naza na mwa quelque chose na sac moi bien mon kana bana ngaka wana na pesa mi baba wezaka musique belé ila la ngo titongo moi na bandika wana titongo so pesa matanga leke kolala titongo ta matanga na ebité pesa olala ezate bijou nanga nebité soko permettre ngai le quoi papa azate na salata ata quelques jours awa nazota mo kimia mukie na après na ok na ngala lukata esika no yebati bizo simbati no mekala ba façon nyonso esimbati nebite nzambe kanda linge na kutana na yo na yebite demain on qui passe ma casse mais problème ezate de quoi papa zate oko profiter na vendre ba jour oyo ce qui a commis prêt et ozonga kin abengaka que non maman na oya dans 2 jours dans 1 semaine oya leti oya par exemple lundi bijou soka ina kokende te leti par exemple oya lundi ngana ko sinelo dimanche okei ata samedi na okende otalaka mibali ndeka ezalaka kokoti mutu oyeba te omona ke non azomanke barespect il faut nasenga permission ke non mutu bo azoya azouta mboka azouta boye aoya kovanda omonika mibali nde bazala tobatelaka esika mpo loyaya yo oza ndeko na nga bijou wakamaka na nga ndeko na nga jamais nakobebisa lo esika na o te na be obebisa te obebisa nga ata samedi na oke mami on doit changer te elelenda yo te elelenda makasi sima na kaka boye yango wana makambo nyonso atiki yo te mais nazo regrette te elo atiki yo kaka pembe napona ngai okoma api yango tika longue histoire na voyagaka na ngai mpe barefula ngai mama mambo ebele kata osolola ojour namona ye diana awa ngabi o ye diana to na olota onete boyidiana ko adiminende obebi ata bomwana esili bien mais koto niveau na koma otambola na moi on dit commissionnaire elo commissionnaire ata bakoma violé bakipaka est-ce que batala bazala ta miroir ye de nazola de la cruz akenda yo bonsoir. Oh mon amour, papa, oui ça va bien papa, ma fille ça va? Ça va papa. Bonsoir. C'est mec. Papa na ngai Moye nani?
Camarade et bisous. Ah bon? Ça va bébé? Camarade de Kola n'a pas. Camarade, je vois une fête, hein? Vous avez bien? Ok. Il faut nous jouer repos. Et papa, moi je l'équipe bien. Oui, ça va. Et na c'est fait. Je suis vraiment fatigué. Fatigue vraiment. Bon. Ok. Merci. Il y a notre pas bon ben moi aussi fait. Bon, là c'est pas dire. Maman tika a manqué un peu. Bisous. Mon bel il adore faire Azala très gentil vraiment. Il Azala ta mounine ka talobani lobdi. Là on est sur le kenda ka emsuna lena ba dibanda te na mona ba bof. Yango zo la de la course réelle internationale bazomba sanga basa. Fandare pa ya no malam. Bosola ratilelo. Zona de la course. Solo la cao. Na ba RK Muchanga ba Champions League voilà donc. Yo beno garda ba relation vraiment. Là tu as le monde là il bon le on a raté libanda. Ne se dérange pas, ça la l'aise. Là tu as le bon côté. Merci. Bisous. Il y a du passeport. Faut te mettre tout à Dubaï. Bah, comment on a sommet à Dubaï? Te mettre tout à Dubaï. On va faire ouais. T'es toi qui est de Kakota là, ya. Eh, bon, on a un petit coup de laine. Et ça, on va l'hôtel. L'hôtel solo. Sauf qu'à derrière, tu as déjà visa à partir à Dubaï. Ah, derrière, mon camion, tout c'est bon. Donc, il y a dans 2 semaines. Là, on a pas saucé quand on a fait vous avez sous camarade nanga to comment déconanga n'habiter dans le bani n'habiter vraiment dans le bani on le quoi 2 personnes il le quoi tout monde a kala tout monde ici pour il faut bakisani donc au vivre nanga la kin awa c'est Clarisse Ubaki bi copine nanga to avec le quoi nanga be to va pas ça pour pas lignété là ça là qui est dans Londres mais ce mon camarade il y a 3 personnes non donc mon soka to vendre mon choco ça akenda Londres ka yi kam kasunganga moko kila moyen famo ilamba moni ni boye sikondo lobi nangana ki otiko boye en tout cas nzamba pambola asunga pingai oyo eza famille monene donc moya okabola ngo eza te tobanda kala depuis mwana ozakamana bomwana ya so mpe mpona sala ngo moninga mpe moto abranchanga na bamakambo wana eza tina psychologie na psychologie na triple A Ariane aisanga biya ya mobile ko aza na mbongo fosa nini o profiter o boujaka pour via lelo koma mobile azobimisa yo poza na famille notala ka famille na biso ndenge ezala ozomo moi aleki na Barcelone te kali makamba minene na babiloko na utana ba Dubai la Chine donc on dirait qu'à la sombera la lingate akende aza complexé devant ma camarade na ye tout ça donc moni na sala ka ndamba sura to vraiment c'est mon bambola bonjour bébé bonjour tika ngana unafanya kimya tika mtu na ngana no pembe na hivyo bo oh mnaitoni na mimi nini uzo silika boy tika ngana unafanya kimya lungwa pembe nanga lungwa papa déjà normal te na ke musala sa mutifi bana mulanga musala déjà lungwa pembe nanga lungwa bishu lungwa pembe nanga ngana sali nini mobena ngana lungwa pembe nanga najala poso mtupe bishu papa nini ngo musala ngo balungula na bishu kutuna ngo ba question te nazana pusa malubano moko te zalana musika nanga loba zalana musika nanga yetanga katozo kosa kasi balongolo musalo sali nini papa yimtoza maele bongo bakisela ba un plus na kata compagnie wana bijou na bi lungwa pembe nanga nasali nini c'est normal te sambi ikumini ujite ezani te ezani lungwa ezani nasali nini kasi nasali nini
camarade na yo pe na lingi su moto te ya momoni ke yo kate yo za camarade na nga na ndenga mabete ma copine batela libala ya moninga na yo omoni ndengo yaki o passer ba séjour na yo esali kitoko tango okende kuna obeta solo na uti pa camarade na nga azalaki boye mbala sima okoya lokwa non azal ko silika moto eza makasi en tout cas sunganga penza po na oye bandeni na bondeli na façon nyonso voire même bandeko na ye alingi te mwana ndeko na boy alingi isusu te o relation moko même ya ye même yanga kuvanda na ndako a boy yango moni na osola na yo na ndenge mabete oza ndeko na nga oyebi ndenge touti no musika so nalingaki yo te olinga osala bambula oyo osali te bamwa oyo osali a te donc kolo ndako alingi bo nosani Bijou kokutana nayo ezalaki lokola na bimi na kati ya libulu moko boye yaya ozaka su bacamarade te tokoma bandeko camarade na ngai sikoyo so oyo olobi na ngai nakende to oyo obwaki ngai libanda Bijou na ngai nakende wapi nga camarade no abomwana Bijou tala nga camarade na yo nasali boye na vie ya libanda okoka te nabungisi biloko ebele na vie ya libanda jour mosusu kuta na kiri ya bagarçon moko kutu balingaka baviole nga soka nzambe oyo te abatela ngai yaya lelo otika ngai na libanda nasa moi nasa mbula na malili yaya so yo te nayebi te kende wapi camarade na nga nafukama via pasi nazonga na balabala na bamatanga camarade na oko okende na ntoboma na moto oyo apoko ya na boyo te pesanga ta keke jour naluka nano esika nini nakokende ata bahotel oyo ya ba 8000 francs oyo nakoluka kaka navanda nafutaka ata 8000 francs par jour mais sikoyo so bengani nga sikoyo nakokende wapi pardon ndeko na ngai pardon vraiment pesanga kaka bajour kaka nabongama s'il te plaît pasi na eza pasi na ngai nayebi te soki okomprendre nga soki onde olobi ke pasi na yo eza ya nga oui mais pasi na nga mpe comprendre ngai kama na nga yokelanga mawa okamara na yo eza ndako na ngai te eza ndako ya mbali na ngai sunga ngai oyo ekozanga na kopesa mais totika na moto oyo ebomaka parce que moto eza makasi nayebi kamara na nga pesanga ata 3 jours. Est-ce que tu peux imaginer mon centre yem taboko na ye azwa mon centre na ajni mais lingi avanda na comprendre na za mukolo na comprendre na yebi nebi loko loba nebi loko lingo loba isanga ata 3 jours ata une semaine donc kende na on suite pardon de kona ngai pardon kotika ngai Bijou kotika ngai pardon nous sommes camarades na ngate nous sommes famille na ngai oza ndeko na nga camarade na bomwana nalala su libanda na bambolo oyo camarade na nga pardon Bijou na ngai yelema nzango pardon pesangaka quelque jour jamana oyeba te solo kamanga nakotika moto moko ta libulu te nga na bandi na osala yo no naloba tozala ndeko nanga pasi nayebi te tozalaka mboka moko na tuloko tokomoza muta mboka ni Toki pas pasteur maman. Sûr et certain que cette fille m'a amené quelque part. Mon ami ko se retrouver na kata banzungu na sa mai na sa mabanga na ebité. A délivrer nga, a longolanga pour une bonne fois pour toutes. Nyo soto ya botutu. Oh non non. Je t'aime maman. Je t'aime beaucoup. Papa na ngai nzambe loba mpona libota na ngai Mabijou eza moment olela eza moment oyo esengeli nzambe na biso asala eza moment oyo ifo tomipesa lisusu na maboko ya nzambe nasi nabengai pasteur nanga ayebisi nga
aza na nzela zoya yango nalobi bijou nga na omona eloko ozolela te yo nano moni te bato bazobela ba AVC awa ekosila nango wani tout le temps kaka nabenga paster aza mutu lokola biso aza mutu lokola biso aza nzambe te bamaladi oyo ndenge ezokendela kala ezalaka te ndenge ekomi ebele boye okeka na bokoko bazolongola ngo mbala moko so boyebi te nga mona memi bino poso tobi to balokende hôpital awa ekeluka procédure ebelebele bakine banini ekolobangula ebele bokoko balongola ngo teke jour kaka esinango maser kimia yesu ezali kona yo naza kimia naza kimia makasi bino nde bozolela bozopateke parce que nga nabengi pasteur nanga aza na nzela zoya bokoko nanu te nzambe na liboso nzambe mabiju zala na kimia pasteur soka ye mobali nanga aza mutu monene baote babisote nzambe mbonga te yanga aolia na pasi entrez pasteur. Bonjour pasteur. Bonjour papa. Et tu Totomboli kombo na Yesu Masiya. Banana totomboli kombo na Nzambe. Totomboli kombo na Yesu, prière au nom de Jésus. Seigneur, totomboli kombo na Papa na Yesu. Kombo na Onde Tombo. Kombo na Onde Tombo. Kombo na ngai. Lorsque vous élèverez le Fils de l'homme, c'est par là que vous connaîtrez ses choses. Dans cette maison, Moïse Bézali. La Bible dit que dans le livre des Jean, chapitre 10, verset 10, les voleurs ne viennent que pour dérober, égorger et détruire. Moi, je suis venu pour donner la vie à mes brebis. Amen. Ceux qui sont venus avant, ce sont des voleurs. Et Dieu m'avait déjà révélé ces choses. Elle est qui est la sœur? Papa. D'accord. Elle me dit que notre Dieu existe son jugement, exerce son jugement par le fait. Alléluia. Amen. Et que nous allons invoquer le fait dans cette maison. Tout ce qui est caché. Oh, nous sommes à Katinosika. Aza bongamite ya ozana katandako. Ayokuluka malaya. Tozobe la moto en Zambé kita. Pe etumba nyonso semence ma beto bande ko bonde na ko. Oh non que le feu descende sur notre Dieu. Que le feu consume notre Dieu. Dans le nom puissant de Jésus. Tu t'appelles le feu dévorant, Seigneur. Ton nom est le feu dévorant, Seigneur. Tu exerces le jugement par le feu. Laisse que le feu descende dans cette maison. Que le feu descende, Seigneur. Qu'elle soit brûlée, Seigneur. Tout celui qui cherche le malheur dans cette famille, dans cette maison. Oyeko Iba, Oyeko Bebisa, Oyeko Boma. La belle moto na yosa, la combo na Yesu Masiya. La belle la moto na Katandako. Tel que nous sommes ici, Seigneur. Laisse que ton jugement et salamant à travers le feu, dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus, tu exerces le jugement par le fait. Tu t'appelles le feu de brûle, au nom puissant de Jésus. Là où il y a ta présence, Seigneur, il y a la liberté. Là où il y a ta présence, il y a la liberté, la Bible dit. Là où il y a ta présence, Seigneur, il y a la liberté. Je vais, Seigneur, notre Dieu, que tu exerces ton jugement dans cette maison. Tu exerces ton jugement dans cette maison. Et que le feu descende, Seigneur, notre Dieu. Consomme toute personne. Consomme, Seigneur, notre Dieu, toutes semences qui est dans cette maison, qui n'est pas de toi, Seigneur. Kono yo l'unité, nzoto yo l'unité. Yawe Nzambe, et dans mon cœur, vous allez déraciner. Père Roboua, quand on a moto. Et c'est le nom puissant de Jésus. Tikete moto na yo Nzambe. Moto na yo Nzambe. Moto na yo Seigneur. Je prie, éternel Dieu, que le feu descende, Seigneur, notre Dieu. Nikola moyibi nyonso za na katandako. Na sengi moto na yo. Moto na yo Nzambe. Moto na yo Nzambe. Continue de prier. Continue d'avoir paix. Continue de prier. Invoque le feu. Bela na moto na Nzambe. Epela na se amabele. Na bakite sika bazali. Moto na Nzambe epela. Oh nyonso yebi. Azali semence amabele. Moto na Nzambe. Rakabase kayanda moshe.
Ah, tana loba kasi te nini ngo pe kotumbanga boye na pe mututi. Sang de Jésus. kotumba yo. Moto. Parle, monsieur. C'est à la loba. C'est bon. Notre Dieu exerce. Vous savez bien nos autres au cabo et n'engagez moto bébé. N'a pas moto. Dans la loba, dans la loba. La loba kaka. Tu dois parler. Oui, dans la loba. Oh loba. Mais loba kati. Tu ne vas pas nous imposer, tu vas parler au nom de Jésus. Parce qu'elle connaît le problème dans cette maison. Pasteur Léonie alinga loba papa nangai. C'est le mabe mingi. C'est le mabe mingi. Mabe mingi. Kama nangai. Banda bomwana. Banda bomwana. Batungiso mingi. Parce que nyonso to ba nini soto bumi ngai. Ngana bandeka koluka yo. Bandeka koluka yo. Kosa na ngezalaka yo sikate. Trouver bonheur te. C'est pas la vie te. Yango na bandeka kutambola lokola mpaboma. Koluka yo partout. Nazanga ki voir même ba trace na yo. Tango na kutani na choice. Na bi voilà. T'es coquille. Qui bijou ko sepela te. Ndi yango monenga na yaki na ndako na yo. Ezaki pona pasi te. Yaki mission na nga. Yaki na ndako oyo. Ponga diana pona sepela na vie. Pona mona yo bijou. Par terre. Yango. Na bandaki na ko détruire musala mobile na yo. Jésus. Pona mona yo ndi ozo souffrir. Ozo lela pauvreté, ozo passe ozo landa yo. Mais na monika so na tiki bongo. Akozonga musala na bité. Na otika bongo te. Ndo ozo moni nda komi boy. Bijou. Nga. Ngam na niki lo kwana. Pourquoi ka yo sepela te? Na ninga ki ozonga zéro. Yango nde zaki objectif na nga. Ndako. Tala. Les bandés n'ont pas été qui passent. On a moi marché. À chaque fois dans un méca, il y a une intercalé. Mais espace comme qui me pèse là. Porte fongo la porte. Yo me. On est la porte qui m'habite. Jésus Christ. Camarade nanga. La camarade nous dit diamant. Non, pour le latin, j'ai déjà révélé. Il ne faut pas commencer au bon de la peau, malade de papa. Ce qui n'est pas source à problème exact. La source à problème en d'accord. Voilà pourquoi ma soeur, on sent tout. Comment est-ce que Dieu nous avait recommandé de monter avant que cela arrive. Papa, mon qui déjà avant que cela arrive. C'était une sorcière. Elle est une sirène des eaux, telle qu'elle est là. Elle ne vit pas bien avec les gens. Son but principal, c'est de détruire la vie des gens. Elle ne veut pas le bonheur des gens. Je prierai, papa va guérir. Mais toi, tu iras dans le lieu aride. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. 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 Na tellement mon nom sur ça non. Na tellement force nous sur ça non. Na comment na Yesu Masia. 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 La Bible dit quiconque invoquera le nom de Jésus sera sauvé. Quiconque invoquera le nom de Jésus sera sauvé. Tu vas sortir de cette maison tellement vivant. Va dehors au nom puissant de Jésus. Dans laquelle on m'avait. Dans laquelle on m'avait. Ta vie. Et regarde son bonheur. On va le retendre là. Le la Caïn. Vie na yo et désordre. Dans laquelle yo, ko bandale lo. Na kombo na Yesu Masia.
Tu n'as plus le pouvoir. Peu importe ce que tu peux faire. Camarade waza na komo mchanga Mchanga moi je petit to komo lebeza mchanga il faut déjà je pouvais rester dans ces bureaux là jusqu'à 16h. Lui-même le ministre est parti de... Merci bande connaître surtout ya Naomi Barcelone TV na obouti kotala obouti kolanda comment ndenge nini makambo ezokende atuke sali pasi na yebi ki ba image oyo sali pasi pe le visi bato komona artiste minene Diana Makila kotika biso komoni ba savoir faire na ye ndenge nini anda osepelisa bino na baseni na ye en tout cas esali vraiment pasi makasi na yebi ke sali pasi pe le visi pe bato na bandako yango toloba boye mokili eza ya bato ya Nzambe mokili eza ya bato ya Nzambe biso nde bato wana mokili ya Nzambe tozobebisa mokili ya bato ya Nzambe. À quoi bon ya kosala na mabe? À quoi bon? Toyinana pourquoi? Toyinana pourquoi? Lelo Diana akei liwa eloba kite et puis mutu moko pete ayeba yike Diana otika biso. Mais Diana lelo atiki biso. Toyinana pourquoi na okomituna? Tokoyinana pourquoi? Towelela nini? On a likamba muninga benga muninga bosolola. Aba l'hypocrisie, to lingi hypocrisie te na théâtre. Nana problème a chocho na bengi chocho oloba ki bozong sa ki boye. Et chocho oloba teza ki bongo teza la ki par rapport ya boye par rapport à boye. To se compromis to solo li to sa bandeko. Likamba muninga fona ke beta na gauche, fona ke beta na droite. Nana opesa nga solution. So na zuli kamba muninga na kebeta ngo libana ke tonga mutu non on peut se la en solution tozo bomana pourquoi tozo welela nini entre nous les artistes to wela nini to tonga na pourquoi to lo ba bien que la théâtre to comme bomoko to sali ba association de belé vous parler biso sur bolingo to continuer bo tisuka wapi to continuer bo tisuka wapi binemi na théâtre tisuka wapi hypocrisie na théâtre tisuka wapi maramabe na théâtre tisuka wapi et ça kitoko te ezo sala vraiment kitoko te na bato batala biso bakomi ko juger biso vraiment bien te nana ndima ke Diana otika biso nana ndima ke mama Chako otika biso et puis nana ndima ke Guy Mario otika biso nana ndima ki mama na biso bien papa na biso mundori otika biso ndima ki te to sala na mabe te to sala na mabe te nana problème na yo na bengi yo to solo li fara to bongisi et na place ke luka nganda beta li solo apesa nga solution te no Diana ki atiki bana là monsieur moi zaki maman et moi zaki papa lelo tu perds de moto tu perds de actrice ya monene Diana Makila c'est pas facile asali musala ebele asepeli sibiso na ba qualité nyosto asepeli sibiso na qualité nyosto donc na éviter tu as mutu le roi Diana sous te remplacer na nani to remplacer Diana na nani Diana Makila molimo na epi manachini ya molimo lepi manachini Nzambe limbisa Diana Nzambe bibia to bata masumu na se ya mokili c'est bien liwa eza pona mutu nyonso to nzela ya mutu tu mais to kokufa boete to kokufa na ba boete na ba niveau te to kokufa na ba ajote Nzambe biso to kokufa na ba ajote to sali nini po to mo mériter ma boete Nzambe na lo Diana merci
Maisha. Kendi mana? Mwana ya upanda. Maisha. Jonathan. Jonathan. Maisha, Maisha. Pima.
tokende na biso tosomba tokende couvre-feu 13 na mesana bafundaka yo mpana ngai yo nabota yo te nabota yo te jena oloba kolingaka ngai olingango yango oyo kolinga lokuta yana kolinga lokuta ozamwaka te bamwaka te maisha na wangu benga yote bebe nayaka hapo na yo mama bia tosalinga nini ko osalinga nini tena nataki ofandi mpo na yo mama osalinga nini bia nosalinga nini kolo na okoka Olha como a sala, vendo a banda como a